Mbote na balandia emission oyo ekodi parcours tolobe la vie, pourquoi pas ba salutation na ngana bino nyonso oyo bozaka branché partout dans le monde na yebike bosabona na bino déjà mingi mingi na tolobe la vie nde salaka ke botala be mission ya kitoko bo epi botala ranga zoe matuku. Mbote na mon président Papi Gen kuna na Paris, pourquoi pas na Washington le grand pays tozana papa awawa toko pesa mbote puis ako se présenter mbote papa mbote nde konangai komona ngai Maurice Mwanda Basisulu. Papa Maurice Mwanda Basisulu. Tutoe ba papa oza prophète, to oza pasteur parce que sangona yo ezo panzana mwa mingi mingi. Yonso tutoe ba vraiment que non na présence na yo moko oyebisa bande ona biso mukil mu mabazo la na biso oza pasteur to prophète. Bon, nazali pasteur mais naye plutôt na cadre o ezali que na cadre scientifique. Po naza étudiant na DEA na université à Kinshasa awa alors toza na science de la population et du développement yango na ye po na présenter likamoko na angle scientifique au lieu que tozonga ka toujours na ba religion ezali na ba débat ebele oyo balo ba boyoyo nde ba koloba ndenge mususu donc yango ne na ye ko présenter likambo ya lifelo. C'est une question que tu me poses toujours question mais est-ce que l'ifelo ezali msuba lobi ezalité ce qui te côté na kati na bible na kati na religion bamsuba lobi ezali bamsuba lobi ezalité bamsuso alors yango ngai na moni malamu kokota na angle scientifique ko yeba ko étudier yango scientifiquement ko yeba est-ce que réellement l'ifelo ezalito ezalité alors c'est ce qui a fait que utiliser méthode ya ba récit de vie ba o ba yebi ba makambo ba recherche wana ba méthode ya ba donc ya ba nde ya ba récit de vie ou bien ya ba autobiographie alors na ba méthode qualitative wana na moni esengela ki kozwa ba récit oyo donc c'est que ba témoignage ya ba oyo ba uta kuna na lifelo pe ba lobeli yango alors na zwa ba témoignage ya ba mitano alors ba mitano wana ba keseni fallait na keseni sabango poete na ba ko étudier ce bazolo bandenge moko to bazolo bande makama ko kesana na cadre scientifique na cadre scientifique sikoyo parce que ozali sikoyo donc na kata méthode wana qualitative mais aussi la méthode comparative pona ko comparer hein oyo ya lobi wana kuna lobi alors témoignage ya liboso tozu yango a partir ya mutu oyo akufa sekwa na 1888 ezali témoignage ya George Lennox ezali akufa na États-Unis kuna na état ya Kansas na Jefferson kuna na état ya Kansas pardon ya Kansas kuna alors il akufa c'est quoi et puis a témoigné alors mususu na 1982 akufa ki na accident ya circulation na voiture akufi a sekwi a eko témoigné mususu lisusu moko na 2011 awa na Afrique na Ghana mususu na 2009 oyo ya Angelica Zambrano mwana mwasi oyo étudiante ye parmi ba intellectuel akufi asekwi curieusement akufa ke lisusu asekwi lisusu litile lo azali ko témoigner ko loba récit de vie na ye wana oyo makamu ye amonaki kuna pona lifelo kino lelo alors oyo suka Adelaide de Carillo yé kalaté 2018 kaka donc c'est que tozui enfin ba témoignage ba récit il y a 3 siècles il y a 19e siècle oya kufa na 1888 tozui il y a 20e siècle oya kufa na 1982 tozui il y a 21e siècle na biso oyo moko na 2009 musu na 2011 musu na 2018 alors c'est ce qui fait que te comparer est-ce que malo baba lobi ezandenge moko parce que baza sika moko te baza ba age keseni baza ba profession keseni baba periode kesana ba yeba na kipte pe po batuna na o to lo banini tout ça alors tant que tu yona et ba témoignage te comparer en bref hein na comme na kat na conclusion te mena lobi en gros na bango donc nini bango nyoso ba lobeli li felo ezali ezali ko tumba ba million ya batu pe mokolo parce que selon batu misusu nde balobaka li felo na lola ezaka awa ninge toza soki okufi toza na bomo to mabe ozo sala
ndenge zo futa yo yangonde lifilo so e futi yo malamu yangonde lola siko na ozo loba wana c'est vrai justement makamu yo lobi wana c'est une erreur grave parce que batu oyo bakufaki bazongi baye ko témoigner nazite que non nazwa mwana kazi na ngai kuna aya ko loba na biso to nazwa soki songolo nani kuna aya ko pesa biso témoignage po to loba te to vérifier yango oyo msusu na 1888 bato to yebite o msusu na 1888 o msusu soki na 20e siècle to sangisi ba témoignage wana eye ko bimake e présenté penda ke li felo ezali alors ezali kamo ya kosala nde RRT alors kokota na li felo ezande nini li felo ngo eza sikanini eza mituna nde tuna maka parce que tango mituna wana eza clarté ba réponse wana eza clarté mutazundi mateke ba vivre toujours na ignorance exactement alors nini esala maka soki mutu akufi tango mutu wana kokufa nzoto tikali aba ke kokunane na cimetière mais ye kuna sika kei azongi mobimba en chair et en os. Donc, ce qui est dans l'unité, il y a 1888, il y a Georges Lennox, il y a un yibi. Il y a un yibi, il y a une prison. Quand il y a une prison, il y a un timo la liboulou, il y a un prisonnier de travaux. Il y a un timo la wana, liboulou est boukani et kundi. Il y a un lili, il y a un lili, mais si kaya azali azo ba si kaya azalite azo tambula azo tambula finalement elima moko demo yeko zoyé e kambaki yeti na lifelo oyo msusu Carmelo Brands oyo ya 1982 exactement la même chose asali accident tango asali accident akufi a Monica ka molili et puis akomi na mokili msusu elima moko yeko zoyé amemie tina lifelo ozo comprendre ko na ngai donc c'est que ba mema kabango tina lifelo ba oyo nyoso bazali ke bazalaki donc bazana position ya kokota na lifelo ba yaka kozwa bango pe ba mbango tina lifelo so comment est-ce que ba yeba ke akumi na lifelo sikoyo ezana nzela bango tu ba témoignage bazo pesa balobi ezana tunnel do tango ezana mabele hein tunnel ezali libulu o ezali ke bakokota alors omoni témoignage ya Georges Lennox tazo banda juju na 1888 wana ye alobaka de mona tango donc azo même po de mona zaka 3.50 mbinga 3.5 monique mutesaka ba 1.60 1.50 ye 3.50 bongo azalaki mwindo lokola makala complètement nu bolumbu azana bilamba te mis rouge lokola makila donc biloko nzoto na ye bizarre kaka alors Georges Lennox moya ko résister azalaki te a mimiye donc de mona mimiye ti ba kotina libulu wana soki na zui témoignage ya étudiante oyo oyo nani Angelica Zambrano ye alobi ba kota ki na tunnel aboy ko kota na tunnel kai awate ba kotina tunnel ezalaki mo lili makasi Adelaide de Carillo oyo ya suka kaka témoignage ya suka ba kota ki na tunnel et donc bangonyo so bakota bangonyo so même tunnel biso nyoso o eza ki so sali mabe tunnel wana kaka exactement soko tambola ki mabe na nzela donc yo muto ke na lifelo o kotela na nzela tunnel tango bakoti na tunnel suka nango bazobi mawapi na porte portail moko ya munene oyo ezali entrée ya lifelo alors balobi portail wana eza somo eloko moko leki mabe na mokili pona kotala donc oyo ko na porte wana ezalite de tellement mabe alors tango ba koti kuna na kati nini eza kuna na kati eza lifelo za nini eza pleine moko ekenda mulai do balobi a perte de vue hein donc moto pleine kenda donc moto on dirait océan donc océan ya moto na moto on dirait lac à l'infini à perte de vue linkoloba ti esika misu na yoko suke la komona ozomona kaka moto wana alors ba moto wana batu bazana se ya moto bongo ezo sala lokola ba mbonge soki mbonge kiti batu babandi komona na mais soki mbonge ezipi bango ba dindi na kati ya moto alors bango nyonso bakota kuna eloko nini bazolo babatu bazoganga baganga kamingi mingi liboso nini mai
mai de l'eau mai donc c'est que likambo ya mai eza problème na lifelo tellement que bango tout bazoko ganga kuna baganga ka liboso nini mai et puis ba souffrance ya ndenge na ndenge talaka mtazo zika moto alors eza ba compartiment hein ezali ekenda mais eza ba compartiment awa groupe ya ba, donc ba compartiment c'est que ba groupe hein awa groupe par exemple ya mimeli masanga ba mimeli masanga bazo zika na sika nini sika moko ba sala on dirait bar alors ba démon bazala kakuna na kati na lifelo ba démon na bazo zika na nuté mende batu bazo zika omoni bango bazali kuna atako moto ezali mais ezo sala bango na no eloko moko te mais batu oyo nde bakota wana bazo go ganga alors ba démon en plus ya moto wana ko zika ya batu wana bazo sala nini bazo nyokola lisusu batu wana bakozwa par exemple flèche hein to épée ba tubi na kati na mutu omoni ke tango ba teyo flèche okoganga makasi ba bendi bakotinda susu flèche mususu o kufarai kuna liwe za susute omoni neti bata masanga wana bata masanga tango ba demo ba ye bazomelisa bango masanga na makasi lokola donc musala oyo mutasala kana mabele awa yango nde akokende kosala kakuna lokola boyo bazali komela ne masanga bata babar wana kuna tanga okoma kuna bakotepe na sika ya bar bademo bakoyele masanga oyo ezali masanga ya ndenge na bango soki pe acide soki nini tanga bakomelisa yango omona mutapanzani plu na ba morso donc oyo bazo temoigne babi me pona kotala somo donc bazo luka mweke batala te ato kangie longi boye me ozomona kaka okangie longi okangi misume okomona ngo kaka donc makamoko somo mutu tangwa panzani suka nango akozonga lisusu ndenga zalaki mobimba ndenge nalobi mutu tangwa zakuna zana misuni zana miku zana misu zana zola nyoso zali azo raisonner nyoso zali donc c'est que omoni ba département ngo to ba compartiment ngo ezali ebele alors ba misusu azana kasho penza lokola kasho boy nakata kasho moto pela kakaka adinda nakati na moto pela kakaka. Alors nakata kasho wana kumona tellement que moto zo baby sanzoto na zo baby sanzoto zo baby sanzoto ba msusu batikala ka mikuwa na mikuwa mais azo lo bazo ganga bango tu ba reklama kanini nzamba limbisa bango bazonga susu na mabele comme ça ba ye ba kubungisa ba vina bango nyoso ba sala mabele batika bazongela donc via bien ba kota na via bien comme ça ba ke ne sous place wana te mais eza toujours trop tard mutu moko ta kota na lifelo kuna bimaka oyo nyoso ko iko bimaka kuna soki akeneka ba faire visiter ye ne ba onde ba ya ko témoigner ne ba onde ba ko témoigner mais oyo kufi déjà donc kufi na ndenge zali ke oké libela oké kuna ezali passe pono donc mutu azana souffrance na ye ba msusu bazo zika on dirait na moto e mafuta ya moto ezo toka siko tolo bela ba demo wana oyo bazalaka na service wana e bango ndenge nini esalaka ke bango ba senti passion wana te kaka ba être humain nde bazo senti passion oh papa ezali simple omoni ndenge nzambe akeli makambu ndenge nzambe asali makambu za ndenge wana omona kate bon na ebite batu mingi bazali ko sambela omona ba ye ba pelisi moto makasi pe bazo traverser na moto wana bazo zika na bango te ozomona eza ba makambo salamaka donc c'est que nzamba salela ngonde ngwana eza kutu likamba komitungisa na ngote donc c'est que batu bazo zika ba demo bazo nyukola bango akolongola lisu ekozonga nango akosa donc bazo nyukola bazo seka batu bazo seka bango bazo nyukola bango donc c'est que na lifelo batu bazo tungisama alors omoni bazo senga bazonga na mabele bazo donc bazo kokate bazo senga ata mai bamela bazo kokate donc nazo ba partir ya ba récit de vie nazo kota na bible te nazo simba ta bible te a partir ya makambu donc ya ba pasi wana bazo souffrir alors bazo finga nzambe donc ba o news ba kote kuna bazo raconter ke ba finga ka nzambe tango sengi bolimbisa babiki sa babimisa azo makata la bandiko finga nzambe donc eza penda likambu ya somo kati na lifelo wana siko yo message ko yebisa batu biso batu tozana na bomo ibwe bon avant kutuke na kota kati na message banani bazakuna ba o bazakuna tout d'abord ba o yo nyonso bazaba chrétien te
tango zana église religion mususu yebaka ete sika na yo ezali kuna na lifelo do olinga olinga te yebaka ete okokende kuna de deux ba oyo bazana religion ya Yesu ba chrétien mais ba tamboli ndenge Yesu alingite banani ba obazali ke ba batisa ye na maite ba dindisa ete na mai pona batême bangonde ne bazakuna ba obazali ka pesa ka dimi na ye to ba offrande na ndenge sengelite azakuna ba obazali ke tanga zo sambela ekeko ya Santa Maria na liboso to ekeko ya banani to ba image ya banani soki ya nani bazali kuna pe bango bazali ke obazali ke idolâtrie démon moko boye azo kamba bango kuna zo nyokola bango kuna ko melisa bango ba cigarette bango nyoko nyokola bango po ba sambela ki oyo esengela ki te donc esengela ki ba sambela Yesu kaka ye moko me bango ba sambeli bazwe su mutu kingandi batie bazwe Santa Maria to ekeko kingandi batie bazakuna donc ba oyo nyos tuana bazo tika masumu te ba ba mesana ko finga ko swana ko tonga ko kosa ainsi de suite ainsi o nzamba ko limbisa kaka te faut ko tika masumu siko baza. Par exemple ba o bazake azwa batem ya mai adinda na mai atambula na epe ya pesa ane pe badim mais asumu kaka akufi siko place ni za wapi ezana lifelo papa ka kuna ezana lifelo ezana lifelo donc sélection penza ezali pona kokota na lifelo te faut penza za la qualifier penza donc otiki penza onyuso mabe onyuso Yesu aboyi otiki yango bongo semande kokota na lifelo te soki te moindre erreur ozali kuna doba obaza kuna baze belé de millions bazoko ganga donc papa nangai ezali somo donc lifelo ezali kotumba ba onyuso ba uta kuna ba lobi ndenge moko ezali kotumba. Ah, alors naibito tuna ingai motuna na message na bandeko oui tozo ki na kushite so na bandeko net biso toza en vibwe et puis bandeko nyoso bazota la émission oyo parce que monsieur landa maramonda nti message vraiment eko za la nini na batu misil tu batu ba debosho ya ibike no asa ibike ndeka papo lobike nzamba olimbisa na ekaka papa message za liboui tout d'abord un obligatoirement tant que vous allez un être vivant, un être humain, obligatoirement, côté dans l'église chrétienne. Obligatoire. Côté dans l'église chrétienne. Le kambo libosse yangwan. De deux, l'anda makambo notre kolobawa. Ba dindi sayo na mai pona baptême. Pesaka dim na yo correct. Correct. Olongo la kanda mbute, correct. Pesaka ba offrande ndenge sengeli. Kima masumu. Tika makamu yako sambela o kingandi o santu kingandi longwa kuna sambela Yesu Kristo nakofuka manayo na Biblia nayo abupia wanande batu oyu nde bakoyebande ko kota kuna donc conseil ndena zo pesa yangwana sikoyo na ibite mutuna suka parte suka limbisanga oyu utiko tuna pete ke na simbi yango biente bande konetso ebika asani masumu asa ba debosh nyoso ebike awsinga nika bolimbi sinzamba olimbi sai merci beaucoup nazo rappeler yo ke ba oyo bazali ko assembler la église songolo mais asala ka pité hein soit abalaté azo sala pité na ye soit abala mais azo bimba tout ça ba demon tango bazozik sa banguna na kata moto ba demon bazo landa bango bazo violer bango pour musala na bango yangwana ba vous comprenez que ezati ke ozala na église oyo bazoyi biso ke non nzamba ko limbisa biso nzamba ko sala grâce ako comprendre kaka ba masumu na biso te luka église o bazo pekisa yo masumu tika ko finga olieke ata ofingi nzambe ako comprendre bolembu na biso wana nde babe lisumu oyo ekotaka na mutu ezaka involontaire omoni miso ko komona emoni likamoko ya lisumu cerveau ko raisonner na mbala kata o raisonner o sengi pe bolimisi mbala moko na se ya motema nzamba ko limbisa yo mais oyo yebi ke za péché ozo sala yango ozo silika ozo finga ozo kosa nzambe ako limbisa biso ako sala biso grâce bazana lifelo kuna donc conseil na ko pesa e sengeli pona okota na lifelo te ko zala penza mo santo le vrai terme mo santo linko lobanini otosina na mibeko na na siliko pesa yo osambela kana Yesu badindisa na mai pona bateme pesa kadimi na nenge singeli ki mama sumu tika yango soko zaka kofinga utiki na yote soko zaka kokoso utiki na yote eske okoyoko tika te
Yeah. Bon papa, tu komi na biso na suka na ebi ke bandeko balandi colonel Jagger Chungu depuis France, colonel Jagger Chungu mon vieux bambuti no yangwana. En tout cas, tuza ki na papa awa, papa na ebi te batu bako ko zone ni puis moi mot de la fin, batu bako so koma. Bon, numéro nangai ya téléphone to lobi 243 wana zali code hein. 243 89 92 11 574. Toba français balobi 574. Tolobi 243 89 92 11 574. Ah, wanande numéro nangai. Bon, mot de la fin na kolobanini hein. Ezali boye. Eza inutile ya koluka ko condamner Nzambe pona nini na sala lifelo. Pona nini azoziki sabato. Ye azama la mukasi azochaba tuna lifelo pona nini ye pona nini sala kibiso alors maloba e bele ezana tina mokote mais eloko ya ko sala ko to sakaka makamu ya linki parce que mon frère talano malam ye asali mokili hein pe azotambusa mokili oyo bible wana asali wana yango ne mtozotambusa mokili na ye alobi asali moyi asali pe butu to zala ka partout butu na moyi. Alors bien sali mobali Adam sali Eve moisi partout sexe masculin na sexe féminin. Mususu zate. Alors bien mobali et moisi au kobota na douleur. Basi nyonso chinoise nani babota kana pasi. Donc azotambu sa mokili na ye. Siko alobi bokota na église a Yesu. Po bokota na li feloté. Boto sa po bokota na li feloté. Yo oboyi na yo kotosa. Ozo préféré, ozo sala oyo yoling. Yo kuto zuba logique na yo olingi Nzambe alanda logique wana. Pe enfin, tango koti na lifelo, obandi ko condamner Nzambe ke Nzambe asalete. Donc mot de la fin, tosa. Tosa makambo yo Nzambe atie. Donc kota na Yesu, yamba Yesu azala mokoti pe mobiki sina yo esili nango. Tala to étudier makambo na angle scientifique, to monike lifelo zali. Amen. Merci Nabino Nyoso Bozalaki et Bélé branché partout pour nakota la émission Oyo Eko di Parcours na site à Tolobé la vie, meilleur site à diaspora en tout cas au Boye au Vandi na yo parce que site Mokonde Kaka O Ndezo Laksabino ba émission à Kitoko Ezo Meme Abino ba message Nyoso O Bozana on pour ça. Na pesi moti na mon président Papi Gen yo na Paris biso na Afrique a Moussala Kitoko Elongo na Beni Biwan na sima caméra Beni Pembele pourquoi pas na Washington le grand pays mon vieux. Mon vieux Bomba te John depuis Kampala pambote nao yangwana pourquoi pas na colonel Jagger Chungu en tout cas mama na biso moko mère na nga moko ngo erga depuis Paris la bénédiction divine tolobe la vie.